Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jodette Waikwa TV. Kota kosepela, kota na Jodette Waikwa TV. Kota komona ye. Bonjour, bonsoir, chers internautes. On est sur Jodette Waikwa TV, la chaîne des familles, une chaîne éducative. Avant de commencer, nakopesa nanu merci na bato oyo bapesi nga opportunité ya koleka na chaîne Jodette Waikwa TV, chaîne moko ya kitoko, chaîne moko ya éducative. Merci na monsieur Bob Waikwa et maman Jodette Waikwa, couple moko kitoko bapesi nga ba patron na ngai oyo bapesi nga opportunité ya koleka na chaîne kitoko. Et sans oublier na maman Viviane Bondo. Maman Viviane Bondo na mobali na ye Serge Diasonama. Merci à vous, longue vie à vous. Nzambe abatela bino, Nzambe asunga bino. Bokende, bokende, bosimba ba nzete mpona couple na bino. Avant de commencer, lelo tozolobela ba anémique. Ba anémique. Anémique eza bana oyo ya SS. Bana oyo ya SS epesaki bene biso mawa, epesaki biso vraiment pasi ya komona, komona ba bana na biso ba Congolais bazo souffrir. Donc esalaki nga vraiment pasi. Tokendaki bongo na hôpital ya Mabanga. Hôpital ya Mabanga ezalaka na Yolo Sud. Tokendaki komona ndenge nini bana wana bazo souffrir. Esalaki biso vraiment pasi. En tout cas, bandeko na nga Congolais partout bozali, tosungaka, tosungaka, tosungaka. Eza bénédiction. Tozokende kobebisaka mbongo par-ci par-là na ba boîte, na ba bar. Tozokabela même na bato misala mabe mbongo. Mais place ya koarracher bénédiction. Ezalaka simple ya koyede bana wana. Tozokabelaka ba pasteur ba mbongo ebele. Oui, eza nango mabe te, mais place ya kozwa bénédiction direct epa Nzambe eza koyede bato bazangi. Tozalaki bongo na ONG One Day. ONG One Day ya maman Cécile Bilonda, la Canadienne. Donc One Day ngo loba un jour. Donc ça veut dire un jour bana wana bakokomaka pe utile na société. Ndenge lelo tomonaka pe na société, bana SS aza docteur, mwana SS aza moto monene quelque part. Donc ya komona maman Cécile Bilonda longwe depuis Canada aye mpona koyede bana wana. Donc c'est que ndenge mpe apesi bongo Nzambe mpe akobosana ye te, parce que la Bible nous dit soki okabeli orphelin eza okokoti nyonga Nzambe. Donc ba orphelin bazalaka direct na Nzambe, bato bazanga baza direct na Nzambe, bato ya maladi bazalaka direct na Nzambe. Tozokende kobebisa mbongo par-ci par-là, mais place ya koarracher bénédiction eza simple, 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 simple ya koyede bato bazangi. Jonathan Chipamba nazonga na moke na réalisation. Bomona photo oyo ya bana ya anémique oyo botiela bino, fomona ndenge bazali. Soki otali photo wana ekopesa na poso ya kolela. Jonathan Chipamba tielanga photo wana, après tozonga tocontinue mission na biso. Et voilà, nous sommes de retour dans l'émission de l'émission. Merci Jonathan Chipamba, nous télévision photo wana. Bouti komona photo wana ya bana SS. Oh bien na ba anémique. En tout cas, ils a passé, ils a fait marrant. Ils a vraiment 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 passé. Photo na bouti komona eza ba jeune fille na ba jeune garçon. Garçon moko aza na ba bandi na makolo. Donc esali vraiment passé. Pe ya kokamwa, mwana moko aza ya 4 ans aza na hôpital, azalaka pe pa, aza pe na kati ya hôpital wana oyo bankataka ye. Mwana wana alingi akufa likolo ya 15 $, 15 $ oyo ezalaka 15 $ ya pamba. Donc likolo ya 15 $ moto azolinga akufa. Donc eza vraiment pasi, eza vraiment pasi. Soki bomoni ba biloko wana, ba ndenge batelemaki bongo, eza toujours na effort ya maman Cécile Bilonda la Canadienne. Botala maman Cécile Bilonda place awuti Canada, combien de kilomètres po ayati Kinshasa. Mpo ya kosunga bana wana. Et pourquoi pas yo moto ozotala ngai osunga bana wana, ezosenga nini? Maman Cécile Bilonda aza motema lokola patronne na ngai. Maman Jodette Wayikwa TV, ye mpe azalaka na motema ya kosunga bato. Na mami Élysée Binda na Strasbourg, na ma tante chérie Justine Lubanga depuis Paris, bazalaka mitema ya kosunga bato. Moto azolinga kufa likolo ya 15 $, mais tokoya na boîte, tokoya na bar, ozobebisa ba 500 $, ba 300 $, ba 200 $, ba 1000 $, ozokabelaka ba DJ, mais mpona arracher bénédiction ozokoka te. Eza simple, hôpital eza bongo, bato oyo tu baza touché na photo wana mpona bana oyo, mpona kosunga bana oyo. Hôpital eza na hôpital kombo nango eza hôpital Mabanga na avenue Kombe na Yolo Sud. Hôpital eza Mabanga, kombo nango Mabanga, hôpital Mabanga, avenue Kombe na Yolo Sud. Donc soki okomi na Yolo Sud, avenue Mabanga. Mpona oyo mpe aza libanda ya mboka, peut-être azolinga tia mwa quelque chose, bobenga kaka na numéro wana eza affiché. Bobenga na numéro nango eza, bobenga na numéro wana eza affiché, nde bakoyeba nini bokosala. En tout cas, merci beaucoup, merci beaucoup, merci na bato tu bolandaki biso. Oyo mpe azwi motema wana eza touché, aaider bana wana, ekosala bango bien. C'est votre humble serviteur Boa Lubanga, garçon capable de mona kitambo ya tongo. Numéro nanga eza plus 243 89 55 65 437, plus 243 89 55 65 437. Merci encore en plus na monsieur Bob Waikwa et maman Jodez Waikwa, Viviane Bondo et papa Serge Diasonama. Merci à ma maman biologique Zidane Lugota. Merci à mon ami de tous les temps Salomon Boyo le leader et Grady Pimbo, Ange Lubanga, Esther Lubanga, baleki na ngai, et mes deux grands frères Sheila Luambo et Diogo Arnaud Malolo. Napesi bino nyonso tu mbote. Merci, merci na bino. Bocommenter, boliker, bosabonner, bosabonner, bosabonner. Ezali façon oyo ya koaider ngai, jeune frère na bino, mwana na bino, leki na bino, mpona kokende liboso. Émission oyo eza mpona motu nyonso atala. Soki oza touché na bande lisusu, hôpital eza na kombo, hôpital eza hôpital Mabanga sur avenue Kombe na Yolo Sud. Hôpital Mabanga, Mabanga sur avenue Kombe na Yolo Sud. Bosunga bana oyo baza na baza baza na baza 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 na baza na besoin de sungi. Ndenge mpe naloba mwa mokie mpona kokende, tozokende vers la fin. Mpona bapapa oyo babota baanémique, baparent oyo babota baanémique, en tout cas kobota anémique eza lisumu te. Kobota anémique eza te ke oyo Nzambe alingi yo te, non. Nzambe ye moko ayebi le pourquoi asalaki ke obota anémique. Baza bana, eza te soki oboti mwana anémique okende kobwaka ye, non. ONG One Day elingi koloba un jour, donc ça veut dire un jour bana wana bakozala eti na société. Papa, mama, soki oboti mwana anémique, kobwaka ye te, zala na ye, bokola ye, encadre ye bien, po un jour akosunga yo. Nga natambolaka partout, namonaka badocteur, okoyoka lisolo: "Ah, azalaki mwana SS, mais ndenge nini aza docteur, azodirige mpe bato?" Donc voilà, eza juste moi petit conseil ya mwana na bino, jeune frère na bino, Bowa Lobanga. Bosabonner, bosabonner, boaimer mpe bocommenter. Mpona bacritique, remarque, na bande lisusu numéro nanga eza plus 243 89 55 65 437, plus 243 89 55 65 437. Mpona korejoindre nga mpe na baréseaux sociaux, naza sur Facebook, ma page sur Facebook naza na Bowa Lubanga. Beti Bowa Lubanga, naza mpe sur Facebook. Merci encore na mon vieux fils honorable Trésor David Fayulu, eh? Trésor David babiki ntango mobimba 2023 tozozela yo ve na biso, tokopesa toujours bachance mpe tokotia yo po apo makambo ekosimba. Merci, merci encore de plus à maman Jodette Souaye quoi TV pour l'opportunité opesi mwana na yo, leki na yo, nalinga na chaîne kitoko boye. Tokotani na mikolo ezali koya. Bosabonner. Merci encore na, na sima caméra to eh, soki na bosali na omema ngambo pamba. Na sima caméra toza bongo na Jonathan Chipamba. Eh, Jonathan Chipamba. Image ya kitoko bozomona eza balancé par Jonathan Chipamba. Merci, merci, merci na bino. Merci na bato tout botalaki biso par-ci par-là pe na ba monde pe na monde entier bolandaki biso. Tokutani na mikolo ezali koya. Nzambe asunga bino, Nzambe abatela bino. Et portez-vous bien dans vos familles. Bisous, bye. Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na jardin toi Ikwa TV. Kota kosepela, kota na jardin toi Ikwa TV. Kota komona e.